Congo positif, se voir autrement la République démocratique du Congo, une voix neutre. Abonnez-vous pour plus d'infos en temps réel. Gloire au sauvé au service de la nation. Next year, this is October, today is 29th of October. Next year, my God, in 2 months old, this woman will be 100 old years. Oh God! Nasepeli, non-9 ans. Awa tozana Octobre, le lot tozana Octobre, le 29 Octobre. Donc dans quelques 2 mois, maman va 100 ans. Oh Seigneur. Zamba zanzani. Eh, uzana makasi omba. Okolia nini lelo? Olingi kolia nini? Olingi kolia nini? Jebi sanga olingi olia nini na somba. Na somba la yobi. Za koko na yo na yeko tana. Olingi olia nini? Na somba la yo. Olia nini? Nanya kolambe la yo. Yo moko kolamba. Alamba kayebo. Ayebi te. Micheline. Ozomona kala na ozomona ngai. Monique Yaka. Omoninga kitoko na lati kulia kini. Nalati bule Nzambe. Lukana lokoko jawa. Oya ukipe makamba umba yele la odia ngombe. Mutaona la umba ngombe ye. Yana le la umba ngombe shimoko na tu. Yenda lambe la kayo. Na kopesa yembo asombela yo ngombe. Omba, siko zotia mutubo na loso problème zate na loso. Eponga na jese. Wala spondu wala loso na ponga. Oponga na jese. Yo lingi ngombe na jese. Oh, azomona. Omoni kana lati blue. Bleu. Na couleur La lati bleu.
Nzambe na nguya. Nona never na administration mona. 99 years, this woman, she can see. She even said that I'm wearing blue. This is a blue color. Oh God, I'm so happy. I'm so happy. God will keep you. Zamba kugarde yo. Ogo kisokokota. You are going to cross over 2022. Akokoma na 2022. Zamba kusunga yetu. Oh, na sepeli makasi nzambe nanga. Na zwipe koyo na ngai pena kuma na lola nef. Na kolekisa 120. Omba. Oko prier pour nanga, prier na loko nanga. Na koma pena aji. Prier. Sambela na loko nanga. Sambela na lingi o sambela. Tanga loboko na mtu o sambela pour nanga. Ngape na zwa bénédiction. Yedi sanzambe pour nanga. Amen. This woman prayed for me. She said that everything which we are doing here is coming from heaven. So she prayed. She said that God must keep me alive and I will be having the same age as herself, 100 years, by the grace of God. God bless you. Boni, mbote mama na ngai, boni yo. Bon, nazamwa muke malamu. Ozamwa muke malamu. Ozoyoka nini? Ozoyoka makolo. Makolo. Tambola ezali te. Makolo ezolenga. Rhumatisme, tout ça. Rhumatisme. Evandisi ngai. Evandisi yo na place moko. Boni binoko. Biso toza bien, toye kotala yo. Nalingaki na mona kombo na yo nani? Kombo na ngai Mama Lisungi. Mama Lisungi, mama yo asungaka bana. Mama Lisungi, mama na ngai. Eza pinga ndenge wana. This woman, she's saying that she's not feeling okay. If you can see the way she's sitting down, she's just shaking. And she said it's because of, the legs, rheumatism. That's what is making her to be at the same place. So she can't walk. She can't do anything at all. As she's in bed, so all these women who are working here, they are just helping her. So this is Homme de VR Kintambo here in Congo. I'm a Congolese. My name is Gertrude Kabam. I'm living in Ireland. So I'm working with people, with less privilege. So as I was listening that there is an home here, I just said, let me go and see my parents. Those are my parents. They are like my grandparents. So let me go and see them. Let me go and work for them because I like to help people. I came this morning, I'm here, I help them. I wash some of them. I wash their house, I clean, I do everything which I have to do. So now I'm just asking them, what is going on. That's what she's explaining to me. If you can see yourself, she's just shaking. The legs and the hand is shaking. So we really need, can you see, this is somebody where can live. Can you come inside? Can you come and just show? Look at where they are living. 2 people are living in this small house. Guys, it's not easy here in Africa. That's why I said, this is social. We are doing the work of social. And we need everyone who needs to help there in Europe, America, Canada, Asia, everywhere. They can come to help. They can contact me just to come and help. We are here to help each other. There are some people, when they were young, they didn't need any help. But right now, because the age is going up, they need somebody to help them. So guys, if you are there in Europe, you are eating, you are living in good condition, think about some people like this. Those we are calling less privileged.
people with disabled, people with sickness, with so many things. Thank you guys. May God bless you. Thank you. Merci beaucoup mama. Nzamba pambola yo. Nasepeli mpo na yo kipe munoko bakoko na ngai baloba. Munoko bakoko na yo balobaka pe bafandaka wapi? Na Glasgow. Na Glasgow na UK. Na UK, maybe UK, United Kingdom. Bafandaka kuna Glasgow. Moko ye wana na photo. Moko aza na photo oyo? Wow, aza atie moko ye wana batie photo na ye wana. Kombo na ye nani? Kombo na ye Manasseh. This Manasseh, she's living in Glasgow, in the United Kingdom. So the grandmother, she's telling me that as I'm speaking English, she just hear just the same language which the granddaughter speaking as well when they are in UK. I'm so happy. Nzambe apambola yo. Amen. Nzambe apambola yo. Amen. Akosunga yo. Okokoma tina 2022. Ndenge na kozonga na koya kokuta yo. Olobi kombo na yo nani? Ngai mama Lisungi, mama Lisungi. Nzambe apambola yo. Ex Charlotte. Ozoyoka. Mama Lisungi, ex Charlotte. Woo! Her name is Lisungi. Then she say ex Charlotte. Oh, this woman, she's very strong. I love her. God. Mbote, Mr. Emmanuel. What is your name? Emmanuel, kombo na yo nani? Kombo na ngai Nkosi Ntinu Emmanuel. Oh, kombo na yo Nkosi? Ntinu Emmanuel. Nkosi Ntinu Emmanuel, nde kombo na yo? Merci mama, eza bongo. Eza bongo. Papa Emmanuel, yo oza na âge nini? Ngai sikoyo nakukisi 77 ans. Okokisi 77 ans? Oyaki awa depuis quand? Ça fait combien de temps oza awa? Bon, nazali awa soki tokumi na bwana ne nakukisi mbula misato na sanza mitano. Donc nayaki na mbula oyo Kabila alongwaki oyo asilisaki manda na ye. Nayaki na 3 ans et 5 mois. Hey, ayagi na mbula oyo Kabila asilisaki manda na ye. This man said asilisi mbula ngwana ngai nazali nanu awa 4 ans na salaki après Kabila alongwe. Osali 5 mois et puis nde Kabila yeko longo. Yeah. Okay. This man is here for 3 years and 5 months since when he's living here. But he said he's having 77 years old. Donc, Azana 77 ans. Alobi avant Diawa, ça fait déjà 3 ans et 5 mois. Tango ayaki awasali 5 mois, nde président na biso oyo abimaki, abimi, nde président oyo tozana ye lisusu akoti. Donc, papa oyo azawa kombo na ye Emmanuel. Emmanuel nani? Emmanuel Nkosi Ntinu Emmanuel. Nkosi Ntinu Emmanuel. Nde kombo na ye. Siko papa Emmanuel, yo ozokoka kotambola te ozana babeki, ozana biloko. Pona nini boy? Bon, lukula nazalaki kosala musala maboko, nazalaki kosala bamabuka na lupango ya mama moko boye. Donc navandaki na sa nzete ya savoka. Luboko kata na kilikolo ye kubuka nga lukulu oyo 5 fois. Yango na kotaki hôpital ya Kankokolo, salaki kuna 5 mois tango na bimi bakomi mikanda efuna yawa atake na komikoko nazwa kapesoe. Na yaki nazalaki kotelema te. Mais sikoyo bandika même kotelema na Lisungi ya banini obabeki na oyo okokeza kusala pasi nde po bana bazana mikanda bazako yate fo balungola ngaba mabende oyo bana bazawa bana bazali na mbinzo zone. Bazana mbinzo zone. Donc il faut baye apo bakende kolongola yo mabende na makolo. No, nde na kotambola bien. Okay. Yeah, zelana lubamke. Yeah, this man here, his name is Emmanuel. He said, I asked him because of, if you can see, he have scratches and he have, this walker is helping him to walk. So I was asking him, what's wrong with him?
what he was doing before so that he can be like this. He was born like this, or this just happened in life. And this man is telling me that he was okay. He was walking somewhere, and as he was sitting under the avocado tree, then one of the branch of that avocado tree fell down on his leg. And when he fell on his leg, he broke his bone 5 times, you know. Then when he went to the hospital, they put him, you know, some metal inside. Since then, he can't walk properly. Now he's staying like this, and because he see that he was old enough, he preferred to come here to this home so that they can start taking care of him, start, you know, giving him some medicine. That's why you see this man here. That's what I'm saying, guys. This is not easy. Can you see a man? Look at the way he's walking. This is Africa. We are in Congo. It's not that easy. If there is anyone in social who want to help, I'm here. I'm living in Ireland. I'm working in Ireland, but I'm a Congolese. So I came here in Congo just to come and visit. These are my parents. These are my grandfathers. So I came to visit them. And with that compassion, I say, as I'm working in Ireland, let me come and see how they are surviving here. And I see that it's not that easy. So if there is anyone with help, guys, I'll give my address after so you can help, you know, all these people. Thank you, guys. God bless you. Okoloba, okoyebisa bato wana ke. Bye bye. Soki baza olingi ba salisa yo, ba pesa olingi nini? Bon, nano pe na silicité. Ah, nano silicité. Nazalia wape nazana pasi ya miso. Kataraki azako abetaka. Asanza banani na ye wana koto nazaku komona ale mwa poussière wana ya ibiloko yawa. Donc nazalia wana nazaku mona binote. Ozomona bisote. Maneti yo pe na lati iza maneti ya miso te. Eza ya miso te. Nde pasi liza na ngai ya mibale yango wana. This man say again, he said that he haven't yet finished. I was thinking maybe he finished, but this man said, as you see him standing, he's not seeing, he can't see. He said that he's having cataract, both eyes. It was in one eye, then it just transferred to another eye. So both eyes, he can't see. So that's what he's asking you guys there. Who can help, you know, for the operation? Because he needs operation so that he can see. He needs some medicine so that he can see. As he can, you see, you can see his eyes, but he can't see. He can't see you. He can't see even me. So guys, we are here to help them. These are people with less privilege. They need help. And that help can only come from you and from high. And when we are helping, God is going to help us as well. God bless you, people. Waouh. Ça, bonjour. Ça, c'est monsieur qui? Chandala Maurice Ndokili. Maurice, yo, oza tia basapu boye, oza muto ya Congo Brazzaville ou bien muto wapi? Oza muto ya basapu pwana salaki musala ya lavandier. Yo salaki musala ba lavandier. Oui. Na mone so tie nkolo. Bimisa na nkolo na mona e bien. Yo za malembe te alati kitoko ozo mon. Woo, Maurice. Maurice Boni. Malamu mama. Malamu. Na moni pe chambre na yo kitoko wana mbeto na yo? Mbeto na ngaya. Wow. Kombo na yo Maurice. Maurice oza na âge nini? Nazana 84 ans. 84 ans. Oh, Maurice. Mais oza na makasi okotelema pe? Na kukutelema mama. Ngana za mubangia kuvanda fatigue te. Na mbanda konzo. Ya mubangia ya konzo. Ngana zozwa ba benediction nyonso oyo. Ngape tangu na kokoma na 84. Na kozala kovanda te na kozala kotelema lokola yo. Bo na peso yangu sikoe. Pesa ngai. Omoni. Lokola tuzea biso nyonso tu multiplier bambolo wana tupesi. Amen. Nazi yango. Baaj nyonso ya bango nyonso ba pesi ngai. Nzambe na kokoma tina ba 400 ans. Sikoyo. Yo zawa ndenge nini?
Bo awa nasalaka na ministre ya affaires sociales. Papa Jean Okuka Wakatako. Bo tango ba possibilité ya kusiporte ngane lisusu izate. Bo ndi ake kutika ngai yao. Ake kutika yo ao. Ozana libota, ozana bana. Bo nazana libota tena nzanga moko. Ozaka yo moko. OK. Mais ministre tango atiki yo awa sikoyo asibasali saka yo bazoliesa yo bapesi yo pe place akolala. Makamu nyonso naza kuzwa. Nyonso nazwaka. Nyonso zwaka. Donc yo za na problème te. Soki Nathalie yo za bien. Oza na problème ozoluka te. Bon problème nasela kinzambe a récompenser ngai. Parce que oyebi kuvanda sikoyo. Soko uza connaître nzambe te kuzwa place yote. Ya solo na yo. Bamususu bazolala na banzila partout na bawenze. Na bawenze na banzela. Nzambe assure que ngai na vanda wati mon dernier souffle. That's bien. Amen. I'm so happy with this man. I'm so delighted. This man said he was working with the Minister of Social. And when he was tired, he could not work again. And the minister took him, you know, and said because he doesn't have family, he doesn't have children, he doesn't have anyone, it's only him. Then the minister took him and come and put him in this house. Anyway, for him, he said, because he was working for God and he was working with God, that's why in his late age, at least that minister remember him and bring him to this place. You know, he's living here. They are giving him something to eat and he can sleep. I know. It's because he knows God, that's what he say like that. You know, so they only need something. If you have something, whether it's clothes, it's shoes, or anything to help, it can be welcome for Mr. Maurice. So Mr. Maurice, look at himself, the way he's looking. He like to dress up nice. He want to have nice shoes. He want to have, you know, nice trousers. He want to have, you know, nice, to look very nice, this man. If you look at him, yeah, so it's looking nice. But if I look something, can you come and see this bed? If somebody can say that this bed is good for them. Can you see the bed? Look at this house. Can somebody live in this house? 2 people. Can you see there are 2 beds? There is 2 beds and the other side. So it's for 2 people. It's for 2 people. Guys, that's what I'm saying. Even the man can say that he can eat, can have everything. But look at where he's living. Look at where he's sleeping. You know? Anyway, guys, what I want just to say, if you have anything to help, it will be welcome. Whether it's close, maybe we can build a big place for them so that they can stay well, look at the place, the way the place is, you know. So I'm just asking, look at the place. This is the place. For how many people? Oh, he said thank you very much. Oh my God. Can you speak English? Can you speak English? Say thank you. What did you say? Loba na ndengo lobaki. Thank you very much. Wow. You see, this man, he went to school. He can speak a little bit of English. Thank you, guys. Okay. Yeah. Yeah, tozoya. Ndebo etozolo pa bandeko botal. Mama bozana bato combien? 26 personnes botal. 26 personnes. Ba chambre pour 26 personnes. Place Zamouke. Can you imagine this place for 26 people? This is too small, guys. I wish, by the grace of God, you guys, if you can help me, you can help these people, we can build a big place for them where they can stay, maybe only 1 person. Can you see that small room? 2 people in that small room. It's not comfortable. If it's myself, I can say that I can't sit there. It's too small. Look at the place. Some of them, they are sitting down. They need some comfortable chairs. You see? They need some good places. Guys, we need your help. Look, the toilet and everything is here. Look at some people. They don't have even walkers. They don't have chairs. They don't have, you know, what they need to have. Just look.
Can you see? This is the room for 2 people. It's not that easy. It's not that easy at all. Can you see? It's not that easy. I know, I'm working in Europe. I know what I'm talking about. In Europe, in their room, they must have, you know, the water inside. They must have their TVs. They must have TVs. This time around, maybe they are watching TVs, they are following the news. But because this is Africa, no TV, no players, no cars, no ambulance. Mama, bozana ba ambulance, bozana na nini medical l'hôpital. Est-ce que vous opérez? Ceux qui sont malades, vous opérez bango wan? Vous avez des docteurs. Maladie non sauté. Maladie non sauté. Ba fièvre. Premier soin. Premier soin. Non. Ndé tozana ba gériatre awa. Mais ceux qui sont en opération, manini tokenda bango peut-être na centre na biso ya Kabinda. Okenda na bango na centre na bino Kabinda. Ceux qui bakamususu. Bien libanda. L'hôpital à minene mais awa tozaka na premier soin. Premier soin ka. Gériatre kaka. Mais bozana moto 24 heures sur 24 heures. Courant ils passé kenda pe zongi. Kenda pe zongi peut-être ko ça pe journée mobimbe ezalité talaka courant ngo ya biso ya Kinshasa ndenge ezali. Souffrance tozaka nango pe yango wana. Mai courant. Mai OK. Mai OK. Problème mai tozana ngo. Mai za problème te. Courant kaka. Courant. Natuna kiyote yote mama yo zana ni ozo salisa ngaka kana tuna kiyote. Natuna kiyote mama yebisangana no yo mosala na yo ozana ni. Assistant social. Ah, aux assistants social. Chef de bureau social. Chef de bureau social. Ngaya na kotala ba koko na biso. Kotala ba koko na biso. Yango moni da na monio na tiki yote na zolanda yo. Merci. Atotu na kinga te mena ebi keza musala na ngai fona za na yo pembeni. Merci beaucoup maman. Mama ko guider yo. Ngai pendenge za boyenga na za na association, toza na association. Association na biso. Les associations des entrepreneurs sociales et humanitaires. Il y a les ONG. Tobandaki depuis 2018, mais jusqu'à présent nous avons tous candidaté. Donc nous aussi tous na mikanda nyonso menano ministre social a pesa biso agréé, tous agréé. Mais esala ki ka ngamo ndenge na yaki awa kotambola na yaki na conteneur na sala ki pona biloko nanga koteka ndena swaki ba mwa biloko moko mike oyo nalobaki na koya kotala bandeko nanga kala mingi te bokomona ba biloko yango nde badon muke oyo na wit na ye kosala pona ba papa na ngai ba mama na ngai na bandeko nyonso po eza social nga na zana social na âge boye il faut bato basalela yo tango bazalaki ba jeune bazalaki besoin ya bato basalela bango te basaleli mboka basaleli biso mais lelo ekomi na tana bango pe biso to salela bango nde wana na lobaki muke na za nango il faut na kende ko participer na lia na bango na vanda na bango na sala na yaki na tongo na sali mwa misala mike ko salisa bango ko sokola ko sala nini nde wana donc vraiment merci beaucoup maman. Musala na biso nde yango wana social yango wana. Et puis ce n'est pas n'importe qui, même azana mbongo ya ndenge nini azwa likanisi initiative oyo zui oyo maman, ce n'est pas donné à n'importe qui. C'est ça. Donc Nzambe ya otika yote. Kaka ndenge oyebisi ngai wana Nzambe akomema ngo tina suka akomatisa yango mikanda wana ministre ko signer po eloko yo sali geste osali pona lelo oyo vraiment Nzambe na lola moni ayebi besoin nino tozanga ki na minute opona ba vieillard na biso mais nayebi ke biloko ezoya besoin wana lelo ezokokisama bazozwa yango osala yo nini problème na yo eza nini makolo lokomolo moko yo kolongo kolenga mekuwa makasi te misisa makasi te osokuna telemi na tundena kolenga wana nokweya nakukukenda oti kuna kasi nakulenga nyonso nakulenga makasi bungu chikuyu mama basi awa na kisasa na silisi bakisi maladi sali presque bula misatu
Bila misato, na malade moko. Malade moko. Bula misato mine yango. Na kende yemo ndenge moko. Na kende wa hospitali mususu ndenge moko. Bongo bato wanga na wape pesa bakisi na soko komela kasi izoko simba kaka te. Mama na kusala ndini. Izoko simba te. Esoaka te. Moni izana ngoi kukonda te. Nyoto mibale izela kukonda te. Kati ndai kaka kulenga kaka Moya kutamboleza te. Moya kutamboleza te. Ozana kiti nde kiti kaka oyo zalaka nango kaka oyo ndo otambolaka nango. Soko na simbi oyo te basi na kutambola. Soko na simbi oyo na otendeki. Na tendeka na baru oyo na bandi kutambola. Mais soko kaka ngai moko kaka okokite mako okite. Siko docteur amona ki alobini. Na yebisa bapesa nga bamikisi. Bapesa yo ka bakisi mais changement exact. Changement exact. Changement exact. Siko olingi ozotuna ngolingi ngana sala nini? Mama. Kasika babas omi basalisa ngai. Basalisa yo. Kuna balobiki. Makisi makasi sana kuna. Bakisi makasi sana poto olingi kende poto. Mema. La mema yo la. Male. Oh, c'est liso mi balé, OK. Male. Loba. Batoba yo kate, OK na so yo. Mema ngai. La mema yo. Na omi kuna. Na omi ya kuna. Donc awa omoni changement te. Na omula ya kome ya moyo awa. Awa changement izate mama. Antaka vivre sans que le monde homme les zalaki na isika kiliwa basi mais homme ya awa na ba matiti kuna na ba mama nakuta bazoko yebisa ba docteur ba pesa bambuma ba pesa kisi soki na samba na pesa mais sentiment ezate mama umoni soki na telemi kaka soki umeminga kufunda ngai tena bango na bango. Non, na kufunda yote. Yo zolo ba makambo na kufunda yote. Tu as dit que ton nom c'est comment encore? C'est Philo. Moi mon nom c'est Gertrude. Gertrude. En lingala les gens m'appellent Jetou. Donc je suis congolaise. Je viens de l'Irlande. Je travaille en Irlande. Aux hospices des vieillards là-bas. Maintenant, je suis venue vous voir ici, puisqu'on m'a dit qu'au Congo aussi, il y a l'hospice des vieillards. Et je me suis dit que je dois arriver là-bas pour que je tala bandeko nangai natala ndeni ni bazo vivre ndeni natala ndenge to sala ka kuna na awa soki misale zaka ka ndenge moko bien ndenge ni. C'est là que vous avez expliqué. Oui. C'est ça que je suis en train de faire l'expertise, de voir ce qu'on fait de l'autre côté et ce qui se passe ici. C'est pour cela que je suis venue vous voir. Qu'est-ce que vous m'avez dit que vous souffrez de quoi? Les pieds ici. Les pieds. C'est quoi? Tu étais tombé ou quoi? On t'avait tapé. Par qui? L'enfant. Votre enfant, c'est votre fils. La fille, une fille ou bien un garçon? Un garçon. Pourquoi? Papa m'a dit, il avait vu un papa. Et vous avez tapé. Maintenant, c'était... qu'est-ce qu'on avait fait? Donc, tu étais cassé, c'était cassé, les pieds étaient cassés ou quoi? Non. Ça n'était pas cassé. Mais ça fait seulement mal. Et qu'est-ce que les docteurs ont dit? Qu'est-ce qu'il faut faire? On n'a rien fait. Tu es comme ça, mais tu peux marcher un peu seulement. À part ça, qu'est-ce que tu as besoin encore ou bien qu'est-ce que tu veux c'est qu'on puisse faire pour toi? Tu as les chaises roulantes, comment tu marches? Tu marches seulement avec ça. C'est facile ou bien c'est difficile de marcher avec ça? C'est facile. C'est seulement les pieds qui te dérangent. Tu n'as pas autre chose. Tu manges bien, tu dors bien.
Tu es contente de ce que tu manges et là où tu dors, tu es contente? Je dors ici. Tu dors ici. La chambre est bien. On avait dit, c'est pas là-bas. Ta chambre n'est pas là-bas. Non. Ah, c'est ici. Ok. Ça va. Moi, c'est Gertrude. Je suis seulement venue vous voir. Je suis très contente, comme tu m'as dit. On va voir pour les problèmes des pieds. Peut-être que ce sont les médicaments. Il faut chercher les médicaments. On va voir tout ce qu'on peut faire pour vous aider. Asking, she's a social. She's working as a social woman here with all these people. You know, as they are here, as a social person must be here to see and look after all these people, the less privileged here, the person of the third level, as they are here, she's working as well with them. I was explaining to them that I'm living in Ireland. I did my small container which I brought here. Then I was thinking, I said, let me put some stuff which can help my mothers, my brothers, my sisters, and everyone who are less privileged. That's what I brought, a small gift, not big, just a small. As we are going, you guys are going to see what I contribute. That was my contribution as a social. As I like work for people with less privilege. That's what I say, let me go in my country, where I'm coming from, to go and help, to go and give, what the small which I have. I know that is small to me, but them, when they are going to receive, as Mama said, they are going to be happy and they are saying thank you. So God bless you and bless every one of us. Thank you. Je crois que qui est responsabilité de ça? Papa, bon, c'est maman Gertrude, donc j'ai l'association générale des entrepreneurs sociaux et humanitaires. C'est elle qui avait envoyé la fois passée M. Norbert, qui avait promis qu'il devait passer ici, et M. Norbert. C'était entretenu avec maman à cette place. Bon, ça s'arrive parce qu'elle était trop prise. On a commencé par l'orphelinat de Kitambo, l'homme de Viard de Kitambo. Et puis on s'est dit, on doit quand même, comme on avait promis qu'on devait toucher à l'orphelinat, nous sommes arrivés. Moi, c'est M. John Kaboumou, conseiller du ministre des Affaires sociales. Le ministre m'a envoyé accompagner la dame et homme de Viard et puis tout ça à l'orphelinat. Voilà un peu les biens fondés. Bonsoir mes enfants. Bonsoir les enfants de Maman Grâce. Comment vous allez? Bien. Vous êtes bien? Oui. Moi c'est Maman Gertrude. Je viens de l'Irlande, de l'Europe. Je suis venue vous voir, malgré que c'est la nuit, mais je suis là. Je me suis dit que non, il ne faut pas que je passe sans pour autant vous voir. C'est pour cela que vous m'avez vu ici. Yes, I said my name is Mama Gertrude. I'm living in Ireland, Dublin. So I came here in Congo and then said, I don't want to go without come and see you. That's what I said, let me pass to go and see them. They say that orphelina, it means that, orphelina means that you don't have father, you don't have mother, but you have a father who is in heaven. Les dieux, c'est votre... Tu n'as pas les papas, tu n'as pas la maman, mais tu as un père qui est au ciel. Amen. So as we are here, ndenge toza awa nayekaka koyebisa bino te nalingi bino naza mama na bino nayaki na Congo nalobi nakoleka boye te ifo naya na elembo moke juste un petit symbole mpona kolisa bino bolingo oyo naza nango kati na motema na nga eza butu botala butu te me botala bolingo oyo toye na butu po toya kotala bino malgré ke mama aza te me toye komona bino toza na eloko monene te oyo tomoneli bino me tomoni kaka eza na bajouet toza na bapoussette namoni babebe na ngai awa toza na bapoussette mpe ezoya toya na babilamba eza kuna na bamwa sapato toza na babiloko ya kolia mais malheureusement oyo bomoni eza moke par rapport ya moke oyo toyaki na bino
mosusu eza na motuka moko eza moke motuka eza keti nayebi te ndenge toye butu soki bakokoma na butu soki bakomi na butu te lobi ou bien dimanche bakoya komemela bino biloko na bino naza na mingi ya koloba te nalingi bino nayembala liboso nakozonga lisusu nakozonga lisusu boza combien awa yo kombo na yo na trésor yo oza na age nini oza na 15 ans okendaka classe oza na classe botangaka basaleli bino na classe ekole na makambo nyonso bobimaka te babimaka te oza bien na église na ekole na makambo nyonso kaka tobetela nano mamaki c'est maman Dorcas. Maman on est fait prier pour nae Nzambe asunga akodisa kwambia ata 300 akodisa ngo na kombo na yango na sana makambo ebela koloba te na tiki liloba epai nayebi te soki moko na bango nakumisi nzambe na bolingo moneno asali mpona yo koya na ekipe bobo tozwaki papa Norbert ezalaki semaine passé kutu mama voyagaki noki te likolo na ye baobi te nakoya na mama alors siko ntango yamoni ke umeli mpe bazomenase biso na ntina ya ndako oyo anda obi bon nake alamusiki ya 23h aobi nazokende mpo ye azalaka ndeko na ngai bon ngai naza koepoye na bafere biso oyo toza bapaster alors obi nazokende kanga moto nazokende batelaka mama nakoyaka ndenge papa alaka biso dana to mpe tomoni bino nyonso ko tosepeli makasi ata natendre ka na butu awa ke mama deja akomaki ka na butu mama jetila na butu eza esengo mingi na oyo nyonso mpo ete nzambe ayoki mabole na biso mpe na yo mpo esengeli kaka kosala mwa geste mpo na bango yango eza nzambe azwa lokumu toye na retard pamba te mpo tobandaki na homme de vieillard ya kitamba tosilisi kuna talaka mbula ndenge ebetaki lelo moyen tobima motongo ezalaki te tokomi kuna tosilisi likambo ya kuna tolobi kaka lelo ndenge tolobaki ata butu ata ndeni ifo nakende kokutana na bana na ngai nde oyo nakomi awa nakomisi nzambe nzambe asunga te mama Dorcas place aza toyebiki akozonga bien nzambe akosunga yo Bon, merci beaucoup à Maman Gertrude parce que l'action à Sali, ils ont contribué à la télévision et le ministère des Affaires sociales. Donc, au nom de son Excellence, Monsieur le ministre des Affaires sociales, Modeste Moutina Moutouchaï, Otondi, Monsieur merci. Et puis, moi, j'étais ici. Dans la télévision, doléance, c'est comme pas son Excellence, Monsieur le ministre, c'est arrivé déjà. Je vois déjà de demain samedi, je vais en parler que nous voilà au finalement de classe, les enfants réclament la télévision, soit c'est elle qui peut intervenir, soit c'est elle qui intervient. Quant au reste, nous sommes un gouvernement. Le gouvernement, nous avons un ensemble. Parce que même Jésus, lorsqu'il marchait en cours de route, avec la cause de la Jésus, mais si l'aveugle ne parle pas, il sont tous avec caboté. Il fallait que l'aveugle parle. Jésus, tu veux quoi, je veux voir. Donc, ils sont à bureau dans la Gombe. Il n'y a que par rapport à la correspondance écrite, il y a un message de la Bissot. Je crois que vous avez un bureau administratif ici. De temps à autre, vous nous écrivez l'état des besoins, la doléance. Dès que ça vous arrive, on verra par quel mécanisme, avec le peu de moyens qu'on a, et puisqu'atteindre la cible, bien les bénéficiaires directs qui sont nos enfants, que nous avons vu ici. La plupart, il y a des structures, il y a des structures de poche. Il y a des structures de poche. Mais on a quand même vu l'effectivité de cette structure ici. Et comme la maman dit que non, ils ont ma réponse au coma, mais ce n'est pas notre dernière fois. Donc, we are united. We are together. We can. Yes, we can. Oui, nous pouvons.
Together we can. Ensemble. Can you say that we can? Est-ce que vous faites Deborah. Yeah, vous dites we can. We are united. Bonsoir et bon après-midi à tous. Good afternoon, everyone. Good afternoon. Yeah. My name is Gertrude, je m'appelle Gertrude. Navandaka na Irlande du Sud, mais nasalaka lisusu na Irlande du Nord. Nasalaka na ba personne ya 3e âge. I'm working as a care at the hospital, on the home there in Ireland. So it pleased me to come here in Congo. Epesaki ngai esengo ndenge nasalaka kuna na Ireland na hospital nalobi ke nakendaki kuna koyekola nayekoli namoni ndenge bamindele basalaka nasali na bamindele esepelisi ngai lisusu nalobi ndenge kuna tosungaka bamindele kosalela bango makambo nyonso ndenge bakoli bazana moto akosalisa bango te base retrouver na ba homme de vieillard bamosusu mpona malade bamosusu mpona likambo songolo kambo pakala nde oyo esalaki ke nga mpe jeti nalobi nakita epa na biso oyo nayekolaki kuna naye kosala ngo awa na bakoko na ngai bapapa na ngai baboti na ngai ndenge bomoni bango awa naza na homme de vieillard ya kitambo awa na Kinshasa, République démocratique du Congo. Esepelisaki nga lelo le 29 octobre 2021 nakita awa na oyo ya muke oyo na yekolaki kuna na ya koaplike yango epa ya bandeko na ngai epa ya libota na ngai na yango na yaki awa nalobi na koya maboko pamba te na muke oyo naza nango lokola ba loko oyo eza ba frame tobengaka ngo frame kuna donc mukolo lokola mama moto aza na équilibre te ya kotambola bopesi ye frame wana ekosalisa ye na kotambola nango toza na toilette wana toza na bamikolo po avanda na toilette oyo batoilette na biso akokokata kokweya kote mosusu mais toilette wana ezosalisa soki avandi e appuye avandi bien bageste ya moke mingi te munene te oyo nalobaki ke nakita epa na biso nakende kopesa eloko moko bamwa biloko eza wana ya muke na ya kopesa bandeko na ngai nalobi ke nayebi ke eza mbala liboso mais eza mbala suka te ndenge nayebi ke par la grâce de Dieu nakozonga lisusu na makambo ya monene pourquoi pas kotonga monene ya koleka awa baza 26 personnes awa namoni bachambre mike bato mibale bazovanda wana donc mayele oyo tozwaki kuna nde tolingi tomema awa. As I was saying, my name is Gertrude Kabam. I'm living in Ireland, in Dublin, precise. I'm working with some home care. I'm working in the hospital there. So it pleased me as I went there to work with white people. I learned. What I learned, I said, let me bring it back home. English people said, there is no place like home. Eza na place te, ba anglais balobi, eza na place oyo eza kitoko te lokola epa na bino. Donc epa na bino nde eza kitoko koleka, epa ya bato mosusu eza likolo nzete, mais epa na bino ovandi oza confortable. That's what I said. Today, I want to be here with my parents. Those are my parents. Those are my family. So what I went to learn there, I brought it here in my country, here in Congo, Republic Democratic of the Congo. With the small things which I brought the frame, you know, I brought the toilet, some pampers for adult people, and some other things. Then I said, if there is anyone in the way of social, but what I'm doing is social, don't hesitate. I'll put my address there, wherever you are, whether in America,
whether in Canada, whether in USA, whether in Europe, anywhere, in Asia, if you want to donate, to give something for this person of less privilege, I'm here. It will be welcome, and I will bring it to these people. And once they will receive it, they will bless you. Thank you. So what I want to say, our association, I have a ONG which is called AGESO, meaning Association General of Entrepreneurs and Humanity. In French, c'est l'Association Générale des Entrepreneurs Sociaux et Humanitaires. C'est pour cela que je me retrouve ici cet après-midi avec ma famille. Comme symbole, je vais remettre quelque chose. Ça, c'est le directeur. Il va se présenter, mais c'est le directeur de cet homme de vieillard. Donc, je vais remettre quelque chose. Ok, papa. Ça, c'est les Pampers. Merci, maman. Ok. Et ça m'a fait. Oui. Ok. Ok, papa. C'est ok. Non, merci. Na remercier mingi mama. Na ndenge ata ye na eloko ya muke. Eza d'abord volonté. Oyo aza nango na kati na ye. Mokolo akozwa ya mingi ekoya. Awa ezali ministère ya affaires sociales. Oyo ekambami na ministre Mutinga Modeste. Azali représenté awa na conseiller na ye moko. Nde azotala eloko oyo. Ezali eloko ya l'État congolais bakomi homme de vieillard de Kintambo. Na kombo na ngai, na kombo ya ba vieillard oyo na zokamba na ba agent nyonso, topesi mama merci. Mama vraiment te remercier yo, te remercier pe eloko eza na kati na yo. Ezali yo moko oyete, eza na eloko moko etushaki motema na yo. Eloko wana tokobenga yango na ebite soki bato ba pasteur bayebi eloko nini. Eza nzambe muto atushe motema na yo ke oya kosalisa bakoko. Eza mbala suka te. To invite yo. Et puis tolobi lisusu merci. Au nom de son excellence Monsieur le ministre des Affaires sociales, Action humanitaire et solidarité nationale, Mutinga Mutushai Modeste, on ne peut que dire merci par rapport au geste de générosité que vous venez de faire. Il m'a demandé de venir accompagner cette organisation gouvernementale de Roma qui s'appelle Association Générale des Entrepreneurs Sociaux et Humanitaires, si je n'ai pas massacré la dénomination. Nous, en tant que ministère des Affaires sociales, on ne peut qu'applaudir parce que le chantier est très large et très vaste aussi. Avec les actions qui sont menées par le gouvernement, seul on ne peut pas atteindre la cible. C'est comme ça, des fois, nous passons par les acteurs sociaux, nous passons par les acteurs de développement, voire même aussi des structures communautaires de développement, pour ne fût-ce que permettre aux actions du gouvernement d'atteindre la population cible, la population bénéficiaire, afin que les cris de détresse puissent gagner trouver la satisfaction ou bien le gain de cause. Madame la Présidente, au nom de son Excellence, au nom du directeur, que cet acte ne puisse pas être le dernier geste, que ça puisse encore vous pousser davantage pour continuer toujours à œuvrer dans ce sens-là. Et puis sur ce, beaucoup d'ONG sont des ONG de poche. Mais l'œuvre que vous venez de faire aujourd'hui, je ne fais pas le marketing de la structure auprès des partenaires techniques financiers, le PTF, mais sinon, à travers cet acte ici, ça puisse être aussi un marketing auprès de tout ce monde-là, afin qu'à travers votre association, que les actions puissent se pérenniser davantage. Les actions puissent se pérenniser davantage, afin que nos vieillards, mon pépé, nos mémés ici,
puisse ne fût-ce que pas manquer de quoi manger, de quoi boire, de quoi se vêtir. Comme ils ont déjà un endroit où dormir, il y a ne fût-ce que ces besoins élémentaires-là qui peuvent leur permettre à prolonger le séjour que Dieu leur a donné sur cette terre. Et nous, en tant que gouvernement, on fera aussi le nécessaire, parce que je parle avec les directeurs dans les bureaux. Il y aura d'autres interventions qui seront faites en tant que gouvernement afin que la satisfaction des besoins de nos vieillards qui sont logés ici puisse quand même atteindre le point de satiété. Et qu'il n'y ait pas de pleurs et de grincements dedans. In English, we say thank you. So we can talk to our partners who are abroad. So your NGO is not an NGO which is in the pocket. Okay. With your act that you want to do today, they can come through you. They can come through you to participate to your actions, which can allow you and allow them also to reach our grandparents. Our grandparents here, so they can add, their act can add the small days among the days that the Lord has given to them. That's right. So, in the name of our minister, I can say thank you very much. Thank you. Merci. Maintenant, ils vont parler. Maman, okoyebisa na bae bato baeli yo biloko nini? Nazongisi merci mingi lokola boye kotala biso. Nzambe aposi mamutema alobi kotala baveya. Tozongisi matondo mingi papa. Tika Nzambe apambola. Wotika biso te. Bamikunjendela bapapa. Bato komona pasi bomoni biso totandami kuna na sima. Na basi na mibale totandami kuna. Me mama tata ye moko azokusipote makambo nyonso. Kolia kolata kumela makambo nyonso. Lokola bayi kupesa ye maboko. Tosepeli Nzambe pe asepeli. Lele bukende libera te buya mama. Oyo bopesi Nzamuke Nzambe akupesa mingi pobo yaka lisusu kutala biso kupesa bakunje maboko ba mama tozongise matondo mingi Nzambe apambula yo mama Nzambe apambula yo na kombo ya tata mwana mulemu santo amen amen. Bakoko na biso mukola tobanja biso nyonso tuti na Nzambe asepeli apesi bino bana bwanya na biso pe mamibange todimi bwanya wana pe Kongo mobimba biso toza barshive soko biso tolobi kembo na Nzambe malamu na Kongo makambo nyonso ekotambola malamu tosepeli na acte mama na biso koko na biso asali Nzambe atundisa sagesse intelligence pe apesa ye ya mingi pe na nyonso ava ya koluba na ngai tunetuli Nzambe tata mwana na mwana na Yesu Kristo mpona oyo nyonso asali mpona biso bisika tovandi wana tukangama makambo ibele ezokoka biso te me tutie mitema na gouvernement na bandeko baza kosunga biso lobaki leta aza na mikumba mingi akokoka misala oyo nyonso te boyo mpe bato ya bonne volonté bayaka kosunga biso awa tika mama na biso Nzambe arekompase ya minene oyo ye azobi eza moke te ezali ebele mapa mitano baliaki bato boni bazalaki environ 5000 me basilisaki yango te bakamataki ndambo babombaki na bikitunga nde ye wana koko ya Abrahamu Isaki Yakobo akanisi likanisi oyo ezalika moko ya motio monene tika mama atundisa na bambula na yebisaki ke awa tozali na viala tozali 26 personnes mapambuli ya bango wana na ya ngai naza 84 ans topesi na mama tukete Nzambe abumba ye makasi. God bless you. God bless you. God bless you. I love you guys. I love you. I love you. Congo positif, se voir autrement la République démocratique du Congo, une voix neutre.
Abonnez-vous pour plus d'infos. En temps réel. Gloire Bossobé au service de la nation.